Bonjour papa, bonjour maman Pesa Tango, bonjour ba yanga bandeko ya Pesa Tango, au moins na bino grand frère na bino, leki na bino yo Pesa Tango, ma gloire, un boy bourgeois patron. Donc na Pesa Tango toza bon genre, bon chic, donc na marque na biso quoi. Soki oyo otya libaku na Pesa Tango, okoka ti comprendre, tokata yo mpo okoka ti okima mbango opakata. Mpo na biso na Pesa Tango tozala toujours de l'avant, tokila toa mitume, toa mikila ti. Donc na ndenge ya idéologie quoi. Donc oyo to ayebi ke no ameka apesa ntango, ameka kutu te. Toyebisa bino mbalo bolali position mabe, bosutuka, boyeba position bolalaki mpo ya komeka kotia mosapi koto batiaka te, azala limite osuka. Mpo biso toza badescendants apesa ntango, comprendre. Soki oyaki omboye epesa ntango ere yango, oza babagage no, kende, tika biso tosala parcours na biso ndenge esengeli. Donc sans oublier, je salue mon père pesa ntango, maman nanga pesa ntango, nalingaka bino mingi, yanga motema. Donc je vous aime vraiment, pour tout ce qui est là-bas. Donc que Dieu vous bénisse. Ye nde Nzambe abatelaka biso na pesa ntango. Donc mingi alobi te quoi. Donc toza kaka toujours likolo. Oyo aboyi biso asala mokili atia biso mpo tokoya te, comprendre. Toza bien na marque na biso. Donc tout boluka na pesa ntango ezali mpo bokoka te. Toza bamusicien bien, bayembaka bien, comprendre. Donc nyonso eza kitoko na pesa ntango. Donc tokos kindoki ya bonzambe kati na Nkolo fedike oyo aboyi na ye etalia biso nde balongi ya pesa ntango, comprendre. Donc salut ya tout le monde oyo balingaka ngai na oyo bolingaka ngai ti ngai alingaka bino, parce que ngai nde molobeli ya pesa ntango, comprendre. Nazali mpona bino. Oyo ameki, oyo omeka pesa ntango, ameka na nga, mpo soki omeki nga ti okoka pesa ntango, tu comprends. Oyo moto ya maloba kati ya maloba, donc na intellectuel komeka te. Soki nabiki, okuta ngai. Soki mpe na maloba, okuta ngai, comprendre. Soki mpe na french, okuta ngai, mpo naloba na pasola yango mabe, comprendre. Donc toa na Kini, ma etika toa na Londres mpo opesa ntango nde mokonzi kuna. Donc mama ya biso pesa ntango, papa pesa ntango. Donc bango nde bakangi. Oyo aboyi na etali ye, amela mai na tonga, comprendre. Topema kitoko. Donc logique check.